bisika toyemba eponama. Oh, Yesu yo bolingo bisika ozali eponama. Bisika tolukaka eponama ye. Bisika toyembaka eponama Oh, Yesu yo bolingo. Alléluia, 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 yo bolingo. Oye na mabele, Emmanuel, toyambi yo. Mokili ebiki ezongi na lolenge na yo. Millennium etangamaki na yo, Emmanuel, toyambi yo, Yesu, yo bolingo yo. Ozana Ozana, Ozana oh yeah. Hallelujah. Oh, Yesu yo bolingo. Bisika toyembaka ezali Yesu. Bisika tobinaka ezali Yesu bolingo. Bisika tolukaka ezali yo Emmanuel. Le juré, Dieu vivant, le Père de l'éternité. Hosanna, Hosanna, Alléluia. Hosanna, na beleli yo bolingo, na beleli yo. Hosanna, na beleli yo, ozali Nzambe. Oh, désiré ya mokili. Tango ekoki pandana yo, akozela yo. Tango emonani pote efungwemi ye. Toyambi yo, tokoti na kati na yo bolingo. Tobeleli yo zanae. Opesi biso bolingo ya Nzambe. Na makila na promesse ya Saint-Esprit. Tobeleli yo ozana Yesu yo bolingo. Tembo na Yesu. Elinzeza ye kopesa bomoi. Elinzeza ye awanase. Elinzeza ye kopesa bomoi. Awanase. Elinzeza ye kopesa kimya. Yende mobikisi. Elinzeza ye kopesa bomoi. Awanase. Elinzeza ye kopesa kimya. Elinzeza ye awanase. Elinzeza ye kopesa kimya. Yende mobikisi. Elinzeza ye kopesa kimya. Elinzeza ye awanase. Elinzeza ye kopesa bomoi. Yende mobikisi. Yesu aye kopesa bomoi. Awanase. Emmanuel aye kopesa kimya.
yende mobikisi elinzeza ye kopesa kimya awanase elinzeza ye kopesa bomoi yende mobikisi yembo na Yesu. Les rejetons à commis na mokili na ye. Les rejetons est venu dans son monde nouveau. Celui qui est le créateur des cieux sur la terre. Oh, oh, oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh, bolingo ekomi na mokili oyo. Bolingo ekomi na mokili. Bolingo, bolingo eyaki ezongaki tolanda ye. Bayebaki ete na mokili oyo enaleli ye. Banyokolaki ye, babomaki ye, oh, oh. Babomaki ye, azongaki na ye. Mokili ye, eyebaki te ye azali nani. Yesu, oh bolingo ya Nzambe ezali monene. Oh, bolingo oyo ye azali nani o mawa mingi. Bolingo, bolingo ya Nzambe ye na mokili. Les rejetons azongi na mokili na ye. Emmanuel, toyamba ye. Emmanuel, oh, les rejetons oyo amonani na soso. Les rejetons oyo basundolaki ye. Mokongo na ye apesaki na mabele. Satana beti mokili oyo. Toyamba yo Yesu Masia. Amen. Toyamba yo Yesu bolingo nawa yome. Emmanuel, Emmanuel, ayena mabele o. Toyambi yo bolingo ya Nzambe. Oh, ozali mokili ya Nzambe. Mokili oyo tolelaki ye. Oh, yeah. Mwana Nzambe Yesu Masia. Oh, yeah. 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 Tembo na Yesu. Nkembo na Nzambe, kumbama na likolo pe na mabele, kumbama na yo na mitema ya bana na yo oyo oponi, kumbama na yo Yesu Masia, Nzambe na bomoi pe na nzoto. Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, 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 mama. Shalom, shalom, mama. Napesi bino nyonso mbote na kombo ya Emmanuel. Tika ete kima ya Emmanuel ezala kati na biso. Amen, amen. Merci. Amen, mama. Kimia Emmanuel ezala kati na biso, esengo na mitema, pamba te asangisi biso lisusu na mokolo ya lelo. Kimia, esengo, azali Nzambe, akotikala Nzambe. Bandeko tokomi na ngonga oyo ya mayangani na biso, ngonga oyo toyaka kolia bilei oyo papa abongiseli biso na mokolo ya lelo.
Na yango wana na kosala rappel ya ordre mpona mayangani na biso. Papa asali changement moke kote oyo etali ba micro. Tango tozokota na kati ya Zoom, a désactiver déjà ba micro na biso nyonso to. Pamba te soki tolandi video oyo ya vendredi, na enseignement na biso, na mayanga na biso makelele ezalaki mingi. Donc ederangeaki vraiment, pesaki papa na biso musala ebele ya kosala video na biso po atia yango na kati na YouTube. Discipline ezovanda vraiment te. Discipline tozo respecter vraiment yango te. Bon, il y a des fois aussi ezape ba micro mususu ezozala activer yango moko. Yango tozo senga vraiment bandeko oyo soki omoni ete micro na yo ezali kotungisa yo komitungisa mate bima na Zoom. Zoom aza na système moko soki place ozali réseau ezali te akorejete yo abimisi yo après azongisi yo. Omona tango azozongisa yo wana makelele yo oyeba te micro na eza ouvert, makelele na yo wana mbango ekokota na kati na tango toza na mayanga na biso. Na yango soko omoni ke place ozali connexion na yo ezali mobulu, komitungisa mate kende na Skype, kota na Skype, comme ça okozala na yo tranquille. Yango na ingana informer bino pona mokolo ya lelo, na kosenga kaka toujours ke na rappel à ordre na biso ya discipline na kati na royaume na biso, to veillera kaka toujours na ba micro na biso. Bao baza na Zoom, to veiller na ba micro, caméra okoki kotika na yo ouvert. Bao baza na Skype, caméra ezala fermée, micro pe ezala fermé. Toko fongola ba micro na biso soki papa a posé question o répondre, mais soki oyebi ete esika oyo zali makelele zali dérangement zali bandeko na ngai vraiment nazo senga toza vraiment la discipline wana kofongola micro te ata oyebi réponse yango ko répondre pété kanga micro na yo po vraiment ba dérangement ezoleka ya trop ezoleka mingi okangi micro ko répondre te. Mais na tango o sili ko répondre o ayebi kazali na kati ya mayanga azali sika makelele ezali te asili si ko répondre akanga micro na ye aveille vraiment na micro na ye po e déranger baninga te epesa pe papa na biso musala te na tango o ye azosala musala ezozwa ye temps ebele azolala na retard mikolo ya kolongola ba makelele ya des fois makelele mususu azokoka kutu kolongola yango te. Na yango vraiment tozosenga toza vraiment na discipline wana parce que discipline eza ye moko le père de l'éternité. Discipline ezali respect. Tant que discipline na kati na royaume ezali te eza malamu te. Pe na tango oyo papa azali koteya aza kopesa biso enseignement ou soit azali kosala prière aza koyemba biso nyonso tuto yemba na sima ba caméra na sima ba micro na biso. Ba micro na biso ezala toujours ya kokangama. To veiller vraiment na ba micro. Yango vraiment nazaki nango pona ko informer bino na poko ya lelo. Yango wana na ko passer maloba epai ya ba chantre de l'Éternel. To adorer papa na biso asepelaka na ba adoration na ba louange. Yango wana ngonga oyo le chantre de l'Éternel. Na pesi bino parole to adorer papa na biso na kombo ya Emmanuel. Amen. Amen, amen. Yesu ndeko na bolingo yo olingi ngai mingi yo kufelaki ngai mpe utalisi ngai njela ngai nandimi nkolo Yesu Alleluia na Yesu
ngai nalingi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Yesu yo malamu mingi, opesaki nga bomoi, ekozala mpe na seko. Bomoi ekosila te, ngai nandimi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu, alleluia na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Sokompasi sokoliwa, okolongwa na ngai te. Yo osopaki makila, ete ngai nazwa bomoi, ngai nandimi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu, alleluia na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Ata bato bakoboya yo, bakolinga Satana, yo olingi bato yoso, koboya moko te. Ngai nandimi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu, alleluia na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu, ngai nandimi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu, alleluia na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Kembo na Yesu, kembo na Nzambe. Nzamba poni osalela ye, na nzoto pe na motema na yo mobimba ye. Nzamba poni yo, nzamba poni yo osalela ye, na nzoto pe na motema na yo mobimba ye. Nzamba poni yo osalela ye, nzamba poni yo elinzeza, na nzoto pe na motema na yo mobimba ye.
nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo elinzeza na nzoto pe na motema na yo mobimba e nzamba poni yo tanga na kati ya Bible ndenge Yesu aponaki bayekoli nzamba poni yo tanga na kati ya Bible ndenge Yesu aponaki bayekoli nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo Emmanuel na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo Emmanuel na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo tala elanga ya nzambe basali bakei epai wapi nzamba poni yo tala elanga ya nzambe basali bakei epai wapi nzamba aponi yo Emmanuel nzamba poni yo le roi divin na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo nzamba poni yo le roi divin na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo Emmanuel na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo Emmanuel na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba aponi yo elinzeza nzamba poni yo elinzeza na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo osalela ye na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo tanga na kati ya Bible ndenge Yesu aponaki bayekoli nzamba poni yo tanga na kati ya Bible ndenge Yesu aponaki bayekoli nzamba aponi yo Emmanuel nzamba poni yo Emmanuel na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba poni yo nzamba poni yo Emmanuel na nzoto pe na motema na yo mobimba nzamba aponi yo salela ye nzamba poni yo le roi divin na nzoto pe na motema na yo mobimba amen. Kembo na Yesu. Bolingo na yo ekomelinga na mokili Yesu nanga bolingo na yo ekomelinga na mokili oyo bolingo na yo
leki ezali monene mingi ye eloko ekokani te na bolingo yo kaka ye Yesu nanga Yesu mokonzi ya bakonzi na likolo na se yeye bolingo na yo ekomelinga na mokili oyo Yesu nanga bolingo na ye ekomelinga ezali monene mingi na mokili oyo akokani te na bolingo yo yende alimbisaka ngai yende alimbisaka ngai yende alakisaka ngai yende atelemisaka ngai oh yende alobisaka ngai bolingo yo yende amonisaka ngai yende ayokisaka ngai nayoka yende atelemisaka ngai bolingo eyaki na mokili oyo bolingo Yesu yo bolingo oyo Yesu nanga bolingo na yo elakisinga etelemisinga na mokili oyo emonisinga ye verite na yo Yesu verite nanga bolingo nanga Kembo na Yesu. Alléluia. Kembo na Yesu. Merci des chantres de l'Éternel. Tika ete Emmanuel apambola bino. Oyembi kitoko. Na yango wana tokoyamba le Seigneur des Seigneurs. Papa yo ozali miroir na biso. Yo ozali mwinda oyo oyekopelisa na mokili oyo. Ozali eloko nyonso na likolo pe na mabele. Topamboli yo na likolo pe na mabele. Papa bana na yo bazali na nzala. Bazali na posa ya kolia bilei oyo omemeli biso na pokwa ya lelo. Papa liloba epesameli yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Alléluia, Kembo na Ozana, Kembo na Yesu Masiya, azali vivant éternel. Merci mingi, maman na biso Chantal Beka, on a repassé biso liloba. Merci Seigneur, merci notre Père de l'éternité, notre Dieu le plus haut des cieux. Tu es toujours avec nous. C'est comme tu avais parlé. Maintenant, j'ai tenu le Congo, comme à l'époque de l'Israël. Personne ne retirera Congo de ma main. Le Congo va vivre éternel jusqu'à l'éternité de l'éternité. Kembo azali vivant. Kembo azali, je suis. Merci Seigneur, nous t'implorons la grandeur de la victoire. Comme tu nous as dit hier, Kokitisama ezali victoire. C'est pour cela que tu nous enseignes. Tu nous enseignes comment vivre dans ce monde de vivants. Car il n'y a que toi qui es la vérité. Et celui qui réalise la parole en exécution de la parole. Il n'y a que toi qui es venu maintenant surgir, dominer sur toute la terre, qu'il y ait seulement un seul suprême qu'on dit Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu vivant, que la Bible a annoncé. La femme vierge enfantera un enfant, qu'on donnera le nom d'Emmanuel, qui veut dire Dieu avec nous. Et cette parole est accomplie, est exécutée par l'ordre de Sa Majesté. Dieu avec nous par Emmanuel, l'Esprit Saint de Dieu, son nom est Emmanuel. C'est le nom sur la terre de vivants.
Dans la création du monde, il demeurait toujours Esprit de Dieu. Mais comme l'Esprit de Dieu doit venir sur la terre de vivants, Dieu l'a envoyé par Emmanuel, au nom d'Emmanuel. Le même Dieu qui est en Jésus-Christ 1, que Jésus-Christ a annoncé, l'Esprit du Père. J'envoie l'Esprit du Père, qui est la postérité de Jésus-Christ. Et c'est celui qui est venu par sa royauté que le Seigneur a parlé à son Fils. Voilà ta royauté par Jean 15. Au nom de Jésus-Christ, Seigneur, la parole est accomplie. Même si le monde tourne leur dos, mais la parole de la vérité est véritable parole de Dieu. Nul ne changera, ne détruira la parole de la grandeur de la parole de Dieu. Nul, cette parole est véritable Dieu. Cette parole que Dieu nous a sanctifiée par le sang du Christ, par l'amour de la croix, par l'autorité suprême de la croix. Kembo na Yesu. C'est pour cela que le monde a oublié la promesse de Dieu. La promesse de Dieu, c'est une garantie suprême entre nous. Je plaide devant le trône de mon papa, le trône de sa majesté devant nous aujourd'hui, car nous vivons en lui, celui qui donne le souffle et celui qui retire le souffle. Mais quand Dieu nous fait réserver le souffle que nous portons, il faut que nous soyons intimes. Il faut que nous vivons à celui qui appelle le monde, à celui qui donne le souffle. On ne peut pas tourner le dos contre celui qui donne le souffle. Nous ne sommes pas hasard dans ce monde, mais nous sommes des plans parfaits de Dieu. Nous sommes dans l'amour de l'Éternel, car l'amour est Dieu. Car la présence de la personne, c'est la présence de l'Éternel. Car Dieu a créé l'homme par son image, par sa forme, non par sa volonté, mais par sa forme. Seigneur, ouvre le cœur, les yeux spirituels, les appartenances de l'homme, afin que l'homme saisisse l'opportunité, afin que l'homme soit réveillé aujourd'hui, afin que l'homme comprend la réalité de la parole. La parole sur la vie des hommes. Au commencement était la parole qui était avec Dieu, et la parole qui est Dieu. Aujourd'hui, la parole est venue sur la terre qui se fait chair, où Dieu demeure, où l'amour de Dieu se trouve dans l'Ésaïe 45, verset 14. L'esprit que les apôtres, les prophètes ont parlé, l'esprit que Dieu a envoyé aux prophètes, c'est les esprits de Dieu. Les prophètes ne savaient pas, sans quelques-uns savaient qu'ils étaient Dieu eux-mêmes, parce qu'ils portaient l'esprit de Dieu. Ils étaient devenus exceptionnels car Dieu vivait en eux. Comme Dieu a parlé à Moïse, je te fais Dieu, Aaron ton prophète. Et Dieu l'a démontré. Il a montré que Moïse était Dieu. Dieu fait ce qu'il veut. Dieu, son amour est infini. Dieu n'agit pas comme l'homme avec une limitation. Dieu agit de la façon de Dieu. Il est trop bon, il est trop amoureux à nous. Oh Seigneur, devant ton ensemble, je plaide le pardon. Je plaide ta miséricorde. Que tu vois, ce n'est que ton plan aujourd'hui. Que tu ne vois pas le consentement de l'homme, mais que tu vois la puissance de la divinité qui nous appartient à notre réussite. Il n'y a que toi qui le fais arriver, pas quelqu'un d'autre, pas une nation quelconque, mais c'est ta volonté parfaite au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Aujourd'hui, nous vivons la volonté parfaite de l'Éternel.
Comme tu nous as parlé par la parole de la sainteté, la parole d'amour infini de l'Éternel, j'irai. Jésus est venu ici. Jésus est venu ici se écrit sur un panneau de bois. C'est écrit comme planté sous le sol de la terre. Et ce panneau-là, le bois-là, comme les commerçants exposent pour leur vente des choses différentes, mais le Dieu a écrit sur le bois, Jésus est venu ici. Que cela nous parle aujourd'hui? Que cela nous parle aujourd'hui? Au nom de Jésus, pour montrer que son amour est trop bon. Un Dieu merveilleux pour nous. Un Dieu qui nous aime plus que 24 heures sur 24. Un Dieu qui est trop parfait envers nous. Parce qu'il voit son image qu'il a intégrée en nous. Il voit son amour qu'il a intégré dans le sang que nous portons. Il voit la croix qu'il a injectée en nous depuis le commencement. Et c'est le symbole de l'amour. Que le jugement final va être démontré dans chacun des fronts, dans leur visage. Que les anges vont sélectionner ceux qui sont sauvés. C'est par la puissance de la croix, de l'amour de Dieu. Merci Seigneur que nous soyons sauvés aujourd'hui. Libère ta nation, le Congo aujourd'hui. Libère l'Afrique Gloria aujourd'hui. Libère tes enfants qui sont fermés dans des endroits impossibles. Mais à toi, l'impossible n'existe pas. Libère-nous convenablement. Brisez toutes les maladies qui nous concernent, qui nous donnent la faiblesse. Brisez la faiblesse des corps que nous vivons avec l'énergie de l'Esprit Saint, la conscience de l'Esprit Saint, l'amour de l'Esprit Saint, que nous vivons avec la droiture, la justice, les bontés spirituelles éternelles de ta part, car ton amour est posé à côté de nos cœurs, afin que tu nous fais placer, tu nous fais revenir dans notre pays natal, comme indiqué dans la divinité de la parole. Merci Seigneur, tu nous as guéris. Merci Seigneur, tu nous as séparés du mal. Merci Seigneur, tu viens de nous montrer la royauté de Jésus-Christ sur la terre de vivant. Emmanuel, Dieu avec nous. Nakombona Yesu, par la puissance de la croix, par la qualité de la parole, du royaume sincère de la vérité. Ici sur la terre de vivant, nous t'implorons, grand amour, nous demandons pardon. Nous te pleurons, grand amour Seigneur. Nous t'attachons convenablement. Nous t'attachons. Nous sommes à ton intérieur. Nous sommes en toi. Pardonne-nous. Nous sommes en toi. Pardonne-nous. Nous sommes en toi. Pardonne-nous aujourd'hui. Nous sommes qu'humains, mais toi tu es avec nous. Quand tu es avec nous, nous ne sommes pas humains. Nous sommes devenus le corps d'Emmanuel. Kembona Nzambe. Nakombona Yesu tolobi. Amen. Amen, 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 amen. Alléluia. Kembona Nzambe. Amen. Amen. Kembona Nzambe. Alléluia. amen. Bon. Kimia ezala na bino nyonso na mokolo ya lelo. Bolingo ya Amen. Bolingo ya Nzambe ezanga bino te lelo. Toujours na kimia ya oyo azali Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bolingo oyo mama chantre, mama Liliana Embi. Bolingo na yo yango nde pesa ngai pema. Epesa ngai na yemba yo. Epesaka ngai nasalela yo. Epesaka ngai na yeba yo. Bolingo. C'est l'amour. Il n'y a pas d'autre chose qui est grande que l'amour. Il n'y a que l'amour. Car Dieu est l'amour. Nous devrons vivre avec l'amour. Je vous dis la vérité. Rien que la vérité.
Rien que toutes choses, c'est l'amour. L'amour égale l'amour. L'amour égale Jésus-Christ. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit égale amour. Discipline égale amour. Amour égale Jésus-Christ de Nazareth. Le souffle égale Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ égale je suis le royaume de la vérité. Bana ya Nzambe, lelo toza na sujet papa Alex a témoigné biso pour na royaume oyo tokotisika. Soki lelo Nzambe aponi Mama Marie Yesu pour na contrôle ya frontière na immigration pour ayebi kaza violente. Mama Marie Yesu, ozwaki message? Oui, papa, natangaki. Otangaki, bomoni? Nzamba yebi, nazo jije bino te, mais nazo fongola bino misu. Po jour likambo ekozala. Tangu okolela na Nzambe, Nzamba yebi ke yoza ya ye. Olalisaka ye te. Po tolalisaka pe Nzambe, Nzambe olalisi pongi ya. Kolala Nzamba kolala pongi te, me pongi ngoloba ocheye aleka. Jour yo kozaka na likambo, ya yebi ke yoza violent na ye. Akotika yo te, donc nazo yebisa solo. Tokokotanga verset moko sikoyo na Psaume 34 ezoloba zela na fongonoka tokende un peu rapide. Psaume 34 Psaume 34 Psaume 34 Psaume 34 Psaume 34. Alléluia. Kembo na Yesu. Awa David azoloba ne bandeli au nom de Jésus-Christ. Na verset 2, alobi, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Amen. Asalaki pacte. Asalaki pacte. Siko Nzamba répondre ngo awa na verset oyo. Nzamba répondre on a ancien à quelques versets. Nzamba répondre je cherchais, dans verset 5 à l'objet, je cherchais l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Parce que après ça qui pacte na ye na Nzambe, nakotika kakoyemba yote, nakotika kakosele la yote le reste de ma vie, dans la vie de l'éternité. Naquele susu na passage mususu. Awa lobi, Nzamba lobi, l'ange te alobi na 6. Quand un malheureux crie, un malheureux ngoloba, muto azana mbongo te, muto yo, mutakosa na mbongo aza riche azana nyoso, metango komi na problème komi malheureux. Ne bisa ya solo. Biloko nyoso azana ngo ekolanda yo te, ekolobela yo te. Même famille na yo bako défendre yo te. Tu deviens malheureux. Malheureux Amen, papa, amen. Malheureux bato bazonga na sens ya pauvreté, mais non. Malheureux celui qui n'a pas de support, celui qui manque quelque chose dans sa vie. Ozana mbongo mais ozangi vie. Ozoye basusu ndenge kosala te. Mais awa David azoloba, quand on tourne vers lui le regard, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Tangu yo me pese pa ina ye, okozala kana soni susude. Ya ona na recommanda bino Psaume 34 pour ça enseignement kitoko. Eza pour ne protéger yo te, mais ça pour na échanger yo. Vina yo tangu yo ko changer, ça devient une protection. Na quel susu?
l'ange, on a verset peut-être 8, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Ce que bangaka nzambe, angeluya ya nzambe, azalaka pembeni na yo. Tanga na sala minu na nga, bon nzamba lobi te koloba ngote. Eza ba secret na koloba te. Donc na leki wana. Alobi, na 8 alobi, na verset 8 alobi, peut-être 9, sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. David, verset 2. Dans verset 2. Les lionçons éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Bana ya lion ba yokaka nzala, mais alobi oyo ba lukaka nzambe bazangi likambo te. Amen. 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 Alléluia. Hosanna. Kimbo na Yahweh. Kimbo na Emmanuel. David alobiawa, venez mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Ayekoloba. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Boyo ki français ona. Mutinina alingaka vina ye kitoko akoma azwa bonheur na ye mutinyoso. Kembo na Emmanuel. Mutinyoso lukaka vina ye zala bien mutinyoso. Allez, après ayekoloba, préserve ta langue du mal et tes lèvres de paroles trompeuses. Oh, français moko clair, na ibite na expliquer on ndenge nini. Fo munoko na biso na motema eutaka na motema. Eloba n'importe quoi te. Ko trembler batu te. Zala trop simple. Ngala vina nga na nakozokisa mutu te. Na yebisaka bino l'air nyonso. C'est ça qu'on appelle Elinzeza Emmanuel David. Soki na siliki donc na moni ke poignard bando kota la kacha motema na nga fona sala self défense. Mais nga na sala self défense te, mais na kimaka lisumu. Na kimaka ngo ndenge Jésus lobaki avant Abraham azala ye azala. Bangai basala nene ba lapide ye asala ne akimaki na ye. Alingine makambute. Angabe abengela bango ba angelute akimaki ngai pe na kimaka na ngai aza mwana bokimisa ye bazoluka ye baboma ye bapara na ye bakimisi ye akei en Égypte aza kokima na ye soka moni kembo eleki mingi a déplacer na ye akimi. Est-ce que ça sonne ozo protéger pe bato wana po bato na bakota na kanda nzambe te parce que tant yo za place lisumu ezolenga e manifester. Faut faire attention. David a dit, préserve ta langue du mal et tes lèvres de paroles trompeuses. Ozana kanda mieux faut déplacer que ozalawana au bakisa kanda au brûler. Non. Déplacer. To lala pongi sale lo mson ngosala. Tu es loin de là. Nako kanda langeza yangwana. Kanda langeza li je me réserve. Na lingina bimisa maloba mabete. Po satana azawa na pembeni. Alinga yoka yoko loba pona aprofite nango. Po lolemo yo eza le couteau à deux tranchants. Nous portons Dieu en nous mais sans le savoir. Tant yo lobi mabe sans satana zuyango. Bako mona yango na bato ba monaka ndeko na yo nde mutaloka yo. Ndokeza kaka ndokeza ezo buta na maloba. Na makanisa motema ti. Ozomana yo kanisi ndoki soki na lobina zwata na définir bino qu'est-ce que la sorcellerie tozango tamingi mais sorcellerie ya mabe eza oyo utaka na motema mabe ya mutu wanende ezali première sorcellerie oyo ya mabe oyo utaka na motema ya mutu na kanda ya mutu yango na ndeza mabe mingi ozomona eza na mutu ekpo mutu aza sorcier tonini non mais ewutaka na motema ya mutu
Là, tu portes la sorcellerie. Au moment, si on a l'équivalent, bon, et là, verset na zako lokapona na yebisabino zaki yangwana. Nangana pesa yango awa na verset 17 soit 18. Quand le juste crie, l'Éternel entend et il le délivre de toutes leurs détresses. Verset na memela bino yango. Amen. Quand le juste crie, tant bato bazaya ye, oyo bazana justice ya nzambe, oyo baza baponama, baponami, tant balelaka, nzamba répondaka bango. De yangona poto za la juste, bande konanga na zongi na prophétie wana, poto za la juste, il faut toza la violent, attentif. Attentif, c'est la violence. Donc, on ça sur quoi question. Nana ko pesa biso similaire, il y a violence nandenga nzambe, nandenga oboma mutute, nandenga osala mabete, mais nandenga nzambe on nzamba lobi, ce sont les violents qui s'emparent du royaume. S'emparent ezaneni qui prennent les royaumes, qui saisissent les royaumes sans avoir lâché les royaumes. Nana ko pesa biso symbole mususu to similaire, il y a violence na royaume ezaneni. Allô, papa. Allô, papa. Oui, apôtre. Tokolo bape la persévérance. Persévérance. Amen. Persévérance. Amen. Papa apôtre, bisa ezali soko lungo loba, il faut loba kombo. Yo logo loza mutu ya sika. Ozana yo mutu akala royaume. Mais joki tant mingi lekaki yo ebite ndenge to koma soko lungo loba, to bato bazo yoka yo, ba ebite me wana solo bazanani. Olobi ke apôtre Job. Wana ba ebike apôtre Job a répondaki. En tout cas, ezali persévérance olobi hein. Hein papa. Persévérance. OK. Nani Nabi la persévérance. La persévérance. Amen. C'est bien. Nani oyo azana na réponse tout ngoloba na similaire ya violence. Ezanani. Alors, papa, oui. Marie Yesu, les veillants. Les veillants. Les veillants. Merci. Nani lisusu akoloba. Les veillants, ce qui na expliqué. Veillants zalaka lelo papa atindi message te avant olala message nini papa tindaki ou bien na landa YouTube na komisa nzambe na YouTube ou bien na luka ba prophétie na biso oh papa alakisaka biso. C'est ça la veillance. Donc esprit na yo ezola la pongité. Esprit ezola la pongité oza veillant, la veillance. Nani lisusu akopesa biso symbole mususu. Nani lisusu. Allô papa. Amen. Allô papa. Murula à partir de parlez un peu fort. Allô papa. Oui. Murula à partir de Bukavu. Oui. Je voulais juste dire les vaillants, les vaillants. Les vaillants. Vaillant. Vaillant pèse bien. Oui, papa, merci beaucoup. Vaillant. Vaillant. Tout le temps, donc, tout le temps, Aza vaillant. Donc, Aza veillant aussi. Aza presque un moko. Bon, qui peut nous dire encore un mot dans la prophétie? Il y a hier, oh, il y a hier. Qui peut dire encore? Allô, papa. Oui. Papa Coco. Prudence. Hein? Prudence. Prudence. Prudence, c'est pesant bien. Mais prudence, oui, prudence, c'est ça bien. Pourquoi? Au limité, au tomber dans le piège à Satan. Prudence, c'est ça, la makambo belé na kati ya prudence wana. Prudence, c'est ça, même une discipline. Donc, c'est même un état de besoin na yo au déviété. Non, nga fona natalabo, nga fona elikambwe prudence. Prudence mususu nga ko loba. Olo yo zo décision yo moko ofukami otuni nzambe na yo. Concentrez-vous, méditez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec toi, avec nous, avec vous. Donc on est allé prudence parce que au lingité Satana aya
koyiba mayele na yo to aya ko répondre na place nzambe. Donc faut être prudent. Tant que vous réponse mon vérifier ngo réponse eza nani. C'est ça la prudence c'est bon. Bon na kena prophétie na biso ya hier pour te comprendre pour na nini to koti na nani yo parce que obina bisabino quand la bénédiction arrive okoyeba te. Et puis soko za prudent te ndenge papa koko lobi ozo risquer siko que Satan bando lobela yo parce que tu n'es pas prudent. Ozo mona prudence ezali kama munene. Prudence c'est la discipline. Bon, nakotanga ndenge na komaki hier. Le Seigneur au nom de Jésus-Christ, le Seigneur Dieu dit. Nayena kende na prophétie hier. Bon, samedi le 5 juin 2021, à 11h du matin, je vois écrit sur un bois planté au sol à travers la clôture de bois d'une parcelle. Devant moi, c'est écrit, Jésus est venu ici. Jésus est venu ici. Donc, dans ce moment, bois est incorporé et kangami na ba bois o ezali na clôture ya lupango. Toye bango bien na clôture ya lupango. Bois ngo ba tache ngo na ba bois o ezali na clôture. Yesu ekomami Jésus est venu ici. Alors, Jésus est venu ici. Ici, wana ezawapi. Moi-même, je vais répondre. Na kota tante. Ici, ezali na kati ya clôture wana. Dans la clôture ya babois kaka. Clôture ya babois. Ndenge tomona mindele basala ba clôture mais en bois. Ale ba tacha libaya moko wana. Bakomi Jésus est venu ici. Donc na kati ya clôture wana na retourne bino question. Clôture wana ezoloba nini? Clôture ezoloba nini? Clôture en bois ezoloba nini? Amen. Amen papa. C'est le royaume de David. Royaume Congo. Le royaume Congo, le royaume de David. Amen papa. Amen papa. Parce que à l'obinini, Jésus est venu. Donc, Jésus a yé. Nathan nini, Nathan présent. Jésus a yé ici. Donc, na clôture wana. Donc, Jésus est venu seulement dans le royaume de Congo, le royaume de David. Jésus qui ressemble quoi? Jésus ressemble le royaume Nena, c'est dans le but déjà. Jésus qui ressemble le royaume des cieux, le royaume de Dieu. Qu'est-ce que le royaume? Le royaume, c'est un grand temple aux cieux qui marche par l'ordre, la loi et la gloire de Dieu. En deuxième catégorie, le royaume, c'est Jésus-Christ de Nazareth. C'est que le royaume? C'est le royaume de Dieu. C'est le royaume des cieux qui est Jésus-Christ, Yesu Masia. Kembo na Nzambe. Sikoyo Yesu awuti likolo. Aye na esiko alobi Jésus est venu ici. Là où se trouve la clôture en bois, c'est le royaume de David. Comme la parole a parlé. Le royaume des cieux est venu couvrir le royaume de David. Amen. Donc, to komi na tawana. Sikoyo, bois, ezolobela biso nini dans la sagesse de la parole. Banzete wana, nzingi, lupango wana, qu'on appelle bois. Ezolobela biso nini. Ba bois ngwe zalaki na trois positions. Boye, eza boye parallèle. Boye, il y a deuxième, na troisième. Mais toke nano, qu'est-ce que cela veut dire bois? Bois ezolo bela bisonene.
Nzete zolobela biso nini? Allô, papa. Allô, papa. Maman Lola. Oui, maman. Écolouse, papa. Amen, amen. Le bois nous indique la puissance de la croix. Donc, le bois, c'est la croix. Le bois, c'est la croix. Bisope bateau, tozali pe ba croix. Mais Jésus est venu animer les croix séchées. Non, le bois séché. Yesu azali nzete ya mofude en forme de la croix. Nous aussi, nous sommes le bois séché, nzete kauka. Mais nzete ya mofude eye ko vivre na croix, nzete ba crucifie yango, ba sete makile zo bima ezo kende wapi? Ezo kota na nzete oyo e kauka. Jésus avait la forme de bois avec makila na mai na kati na ye, nzete wana. Ozomona nzete wana. Mais ayeko kangama na nzete oyo ekauka. Et ça na mona ba cérémonie wana na révélation. Plus tard to sala ba mouvement ya ba film ndenge na monaki. Ozomona siko bois wana etikali souvenir, etikali impact na contrat nzambe que Jésus qui a été souffert pour nous, ce bois-là séché, il est venu attaché au bois, attaché bois mususu, na ba bois oye encerclé. Si comme bois na c'est comme bois moko. Jésus est venu ici dans le royaume de David en forme de bois. C'est ça la réponse. C'est ça la révélation. Ce que tu as musika, tu as une image et dans le mouké. Mais na yebisabino image et dans le mouké mukuse. Mais na yebisabino, c'est le temps de la révélation de Jésus maintenant. Donc nous avons démontré bisango na ba sagesse nzambe, na langage de la sagesse qui nous a réservé. Azo démontrer à moi biso. Donc na ndenge omoni ke batu bako tanga ngo, mais batu bako comprendre ngo te. Ils ne comprendront jamais. Dans pandi ngo batu bako tanga, mais bako comprendre te. Parce que ils ont langage soudé. Ils ont langage prophétique. Ozomona, nde yangona lupangu biso. Nous ressemblons maintenant le bois de Jésus-Christ. Nous sommes devenus le sang de Jésus. Parce que le bois en l'eau et du sang s'attache maintenant au bois sec, et ce bois sec a une alimentation. Il y a bois où ils ont rempli du sang et de l'eau. To komi sikoyo nzete moko na Yesu. Na kende na message msusu to solo la ngote menzamba lobaki ngwawa. Bato yo ba mikitisaka bazalaka na victoire. Oyo ba mikitisaka bazalaka na victoire. To bosana ngote. Amen. Bazo finga yo, bazo nyokola yo, bazo négliger yo, mais omikitisi na yo ozo répondre te. Soko yebike ozana yo na vérité. À quoi sert bon okendo komitungisama? Yo koko convaincre mutu te po mutandima makambo na yo ha, nazo yebisa solo. Oyebi batu bandima makambo ya batu ndenge nini. Soki l'ampleur ekomi na mukili, batu bayambi yango, ale batu nyonso bayeko yamba. Mais l'ampleur wana pe bazo yeba tegeza ya solo ou beza ya malamu. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Toi, tu peux trouver la vérité, mais le monde n'a pas trouvé la vérité. Tu peux être exceptionnel, mais le monde n'est pas exceptionnel. Nazo Sabino. Et ça, les pon en plein, yangeri, abatute, bandimi, batuni, oh, yepe, non. Oui, ça peut arriver, mais Jésus ils n'ont pas accepté Jésus-Christ. C'est pour cela que nous avons béni les rejetons. Pourquoi on l'appelait les rejetons? Le lobato wazolobana na ba micro na makambo ebele oh Yesu. Mais ce qui Yesu na zalaka ba ngakundima ete
comme preuve yesu na ye na corps na ye bazoyamba ye te. Mais yesu mpe ayaki na corps ya papa le Dieu le puissant ayaki na corps ya mwana na ye yesu. Donc, il a porté le corps de Jésus. Mais ozomona ke bato bayebaki yesu te bazondima yesu kaka po akufaki. Mais soki yesu azalaki vivant on n'acceptera jamais. Nazoyebisa bino solo c'est toujours ça. Soki moto akufi akomi na kembo. Mais ntango moto aza vivant bakoluka kembo na ye te. Bafingaki ye aza na esprit ya Jezabel aza na bademon bafingaki ye te. Lelo aza te baza koloba na kombo ya yesu. Nana sekaka bango. Nde yango namoni yesu aye lokola muyibi. Il se plante à quelqu'un qu'il a choisi. Mais yesu azotana mitema na bango. Bino bokanisi bosambelaka yesu. Vous ne priez pas yesu. Makambo bino bozosala ya mitema mabe. Et vous priez Jésus. Non, ils ne vous connaissent pas. Nazoyebisa bino solo. Tango yozo koyina muninga na yo. Ozosala n'importe quoi mabe. Yo yebi yesu. Tu ne le connais pas. Dieu c'est l'amour. Muto ayebi nzambe amikitisaka. Yango na nzamba lobi komi kitisa eza elembo ya victoire. Soko yo yebi koza na vérité na yo. Donc oyebi kenga na royaume atamba mama na nga mtsusu bakoma isanga papa ekomi trop ko jira ka lisusu te. Poso jire mingi baza ko comprendre yo kaka te. Ko jire na lisusu te nzamba ko laksa bango vérité oyo zoloba. Mais oui, po bango pe bazo vivre na vérité wana. Et loko nini ko leka témoignage. Soki Joseph a témoigné ki ba vision na ye na famille na été. Nana ngako ye bango. Nana ngako ye bake Joseph a lotaka bandoto boy boy. Personne. Mais comme il a témoigné, ce témoignage a été réalisé. Faut témoigner. Ce qui est l'obité, c'est au commencement, c'est la parole. Et l'on s'en va et se présenter dans mon kili. L'Iloba faut y aller bosso. Parce que c'est la première de ce monde. La parole. Ce qui va témoigner, Toroya Balikambo Yandegini. Yamana, Mayela Mukili, Ezakara, Santana Zwankiam. Nde yamona nde tozolo banzamba lobi, Tomi kitisa. Nzambe ye azala juge na biso. Tomi kitisa pour victoire ekokisa manakati na biso. Soko yebi na yo za na vérité na yo, zana na yo na kimia. Eza na ntina moko te. Ya koluka o convaincre bato baningi koyoka yo te, bato banundi ma papa na bino te, ça ne sert à rien. Nous avons la vérité. Oyo bakozanga. Oyo bakozwa lipa na bango. Il y a un exemple. Noé, 8 personnes. Il y avait combien de personnes à ce temps-là? Il y a un nombre de bateaux. Il peut faire n'importe quoi il veut. À Koko Salaba, combien de monde? Comme il veut. Mais ce qui est Nzambe, Azakagana, peuple naïe, parce que le peuple porte la forme de Dieu. Le peuple porte l'image de Dieu. Le peuple porte l'amour de Dieu, mais ils ont abandonné l'amour de Dieu. Yangona Nzambe fa zonga a balayé encore. Balayé mana no silité toza ko vivre na yango. Nakanise sikawana tokene mingi te parce que temps est un facteur. Temps est un facteur. Tonguto yoka prophétie ya to bandina no na mama na biso po mama na biso zo kyango un peu longtemps maman Ariette gango maman pesa biso prophétie na yo après papa Alexa lo bana biso kembo na Yesu. Shalom, shalom. Shalom, maman. Shalom, maman. Amen. Shalom, papa. Shalom, bana Nzambe. Kombo nange zali mama Ariette. Ngina pesa témoignage moko. Oyo Nzambe alakisaki ngai. Ezalaki na avril, mercredi avril 2021.
21. Navandaki na canapé na nga na salon, nabandaki kokanisa. Wana ezalaki nango ndoto te, nabandaki kokanisa ngai moko. Nalobi boye, papa Eli aza Nzambe. Poso natali azali tata mwana molimo mosantu. Donc aza na ye Nzambe. Ndenge eza boye, ye moko ayebi mokolo nini, ayebi mokolo na ye oyo akokokisa makambo na ye po ayebi yango. Donc ndenge ezali wana ayebi dati na ye, ye moko ayebi yango, mais alingi na ye te po lokola aza na mawa ya bato, yango wana azopesa kaka temps na temps. Yango wana vraiment donc ezoumela mpona mawa na ye. Poso mpona mawa na ye te vraiment alingaki akokisa mokano wana, mais eza kaka mpona azotala kaka bato ndenge azoyoka mawa. Elekaki nango nalobaki bongo na salon na nga. Tango navandaki eleki nango pe nabosani na nga pe. Sikoyo tango naye kolala, tango nalali boye ali naloti ndoto moyibi akoti na ndako na ngai. Tango moyibi akoti na ndako, ayibi biloko nyonso tu ya ndako. Donc ayibi biloko nyonso tu, ngambala moko nalamuki. Tango nalamuki kaka na ndoto. Donc nazalaki kaka na kati ya ndoto, mais nalamuki. Tango nalamuki nalobi Nzambe na nga, moyibi akoti na ndako, ayibi biloko nyonso tu ya ndako. Vraiment moyibi akoti, ayibi biloko nyonso. Alimbala moko nga nalamuki. Tango nalamuki na bimi na couloir, nake na porte sikoyo ya entrée. Nakutaki porte eza ya kofungwama. Tango namoni porte eza kofungwama, ale namoni na pembeni jeune garçon moko boye akokisa na ye pas même 20 ans. Azalaki na mopanzi, nga lobi moyibi yango ye. Mbala moko na ye nakangi porte. Tango nakangi porte, mbala moko mutu oyo nga nazali kobenga moyibi afungoli porte. Tango afungoli porte, nga nayoki mawa, nalobi mwana afungoli porte, aza pe nafungola te, mais afungoli porte. En tout cas nalembaki. Donc makasi esilaki po mwana anako akomi mokonzi donc mokonzi ya ndako na biso sikoyo. Ale ye alekaki liboso na maboko na ye azalaki na marteau na tournevis. Tango akoti liboso alinga na landi, après mobali na nga pe alandi. Ayebisi nga boye alobi kala mingi te Emmanuel azoya. Kala mingi te Emmanuel akomimonisa. Kala mingi te Emmanuel akoya lokwa moyibi. Alimbala moko eleki place wana. Tango eleki place wana, ekomaki sikoyo lokwa toza na kati ya ensemble. Papa sikoyo, papa Eli atuni question. Alobi boye 3 plus 5 égale combien? Mais ezalaki na ndeko mama apesaki réponse, alobi égale 8. Après, alobi susu, nani susu akopesa réponse? Alimbala moko maman Nelly Maroc. Après, alobi boye. Eli apesa réponse, apesa réponse. Alobi boye 30 plus 50 égale combien? Yemoko apesa réponse, alobi égale 80. Alobi susu iko to vandinye. Tout le monde lokola maman Nelly Maroc apesa réponse na eza wrong. Donc siko papa ayebaki mitema na biso ndenge ni to bandaki kokanisa. Mbala moko alobi te. Apesa réponse eza wrong te. Réponse wana ezali juste. Apesa égale 8, apesa égale 80. Eza kaka réponse moko kaka apesa réponse ya bien. Alimbala mo place mo na moni tableau moko boye. Tableau wana siko ezalaki carré. Mais bakata katango ba ligne. Na ba ligne wana ezalaki na ba couleur rouge ezala. Donc ba couleur ezalaki belé. En tout cas ba couleur ezalaki belé. À la après nga mona zoloba ba couleur o ezali eza lokola motema papa ndenge papa lo bakake motema neza na ba couleur. Donc nazomona na nga mona milobela na lobela ka bongo. Donc ndoto na nga eyaki kosuka na ezalaki ba 3h15 pour natalaki montre na nga ezalaki ba 3h15 ndoto na ngesilaki esukelaki wana. Donc pour nga namonaki réponse o nga na mitumisamaki nango yango Nzambe yango papa Eli apesaki nga réponse wana na sens olobaki. Donc to milengele kaka
to po mutango moyibi ayaka alakaka na ete akoloba te ke ngai na lelo nakoya koyiba na ndako na yo nga lelo nakoya kosala mabe na ndako na yo te. Donc réponse wana ezalaki ka atomi lengele malamu toyeba lolenge nini tokoki kotambola lolenge nini tokoki kozala po ye akoya lokola moyibi akuta biso toza redi na makambo nyonso tu yango wana kaka nalingaki nalo. Merci papa. Amen, amen, mama pona. Kembo na Yesu. Amen, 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 Amen. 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 Alléluia. Yes, amen. Hosanna, Hosanna. Amen. Bwana Yesu. Donc, Ya Hosanna, Hosanna. eza hasard te po révélation na révélation na ekutani na message oyo nga na Hosanna nkembo na Yawe. Donc message oyo mama arrête apesi biso ekutani na makambo oyo tolobi lelo. Message oyo toloba ke akoya lokola moyibi. Yango nezolobela biso na prophétie. Jésus est venu ici. Mais bato bazomona ye te. Mais yaza wana. Aza na lupango na ye. So na kepa ya mama Ariete. Amitungisamaki ndenge roi ya Babylone amitungisamaki reine na ye kozala. Makanisi na yo kaka nzamba ko répondre oyebi te. Ozokanisa bo nzamba apesi réponse. Omoni akanisi papa Eli mawana ye nde salaka retardé bokonzi ya nzambe na mabele. Eza mawana ye po batu bakufa ebele te. Batu pe babika mawana ye nde zo retardé. Mais ye moko ayebi eloko nini azosala. Mitango alali amoni ndako na ye bayibi. Mama soki omoni nga na tenga muke obongisi po yo ndoza visionnaire. Mais nazoba ba point essentiel. Moyibi akoti bayibi mais bayibaki pete mama omonaki bayibaki eloko na ndako. Fongola micro mama, yo kokanga micro na yo te. Bayibaki papa. Bayibaki biloko nyonso lobia. Bayibaki bilamba biloko nyonso bayibaki. Bayibaki biloko nyonso. Mais sikoyo tango olobi sikoyo kanga ndako mais déjà c'est bayibaki yo oyo kanga ndako. Donc ezo lakisa ke yo kanga ki ndako te. Na soki naza komona révélation yo kanga ki ndako te. Mais yo oyebaki ke nzambe azali. Mokanga ki ndako te. Nzambe oyo azana yo yende akangelaka ndako na yo. Yende abatelaka ndako na yo. Nzambe pe atalaka pe mitema na biso oyo Satana azobebisa na bavi na biso. Tango yo kangi ndako po monaki ke bayibi biloko nyonso na kati ya ndako. Omoni mwana moko aje na koti mais yo kangi ndako me mutu akoti. Elekelo me ngana kangi ndako me mutu akoti ndenge nene. Mama, siko tango mutu ngo akoti asaki na biloko nini na maboko na ye? Azalaki na marteau na tournevis neti mutu aye kobongisa siko biloko oyo ebebi na ndako donc aye kobongisa. Opesi réponse. Esika wana nde na ngai nde oyeba. Donc aye kobongisa ndako epai ndako ebebaki. Epai ndako ebebaki. Pona nini? Mawana yo oyo yo zwaki abolala. Oyo kanisi na papa na yo. Mawana yo. Nde yango na nzamba répondre. Aye pe kobongisa ndako na yo. Amen. Nzamba talaka penser na biso. Yango nde na yebisi bino ke ba négligence eza malamu te. Il faut kozala vaillant ndenge papa muro la utoloba. Omoni mama azo kanisa alobi papa ya ye aye ko sauver monde mazo traîner po nini maweza na kati na ye po maweza po na bato bakufa te. Abikisa pe ba milimo mosusu. Mais na mawana ye nzambe atali ke oui motema na ye eza kokanisa bato mosusu pe bazala sauver. Mais ndako na ye ezaki deja koyiba.
Mama Kango, asa zo pe ba problème sérieux ya liwa mona na ya kufaki. Nyo surtout ezola kisakenda ko zala ki ouverte. Mais lokola ange ayaki na ndako na ye, aye na matona tournevis, aye ko bongisa ba place wana ezalaki ya kufungwama. Ndenge bazalaki kokota po ba yiba biloko na ye, aye ko arranger yango. Ye moko ayebi ndenge nini ako restaurer vie na ye. Ozomona nde eye kolonga na etape wana Angelo aye koyebisa ye. Angelo alobi nini? Répétez nam. Omona eza Angelo Nzambe atindaki. Alobi boye ka Emmanuel akoya lokola moyibi. Alobi 2 fois Emmanuel akoya lokola moyibi. Après alobi kala mingi te okomona Emmanuel. Kala mingi te bokomona Emmanuel. Kala mingi te. Kala mingi te tokomona Emmanuel akoya lokola moyibi. Donc elingi koloba mukolo wana mutu moko te ayebi yango. Sel kaka Nzambe na likolo. Mutu ayebi jour wana Emmanuel akoya. Emmanuel aza na mabele, mais Emmanuel akomonisama na likolo. Wana toyebi yango deja ndenge Bible ezoloba. Azalaka na mabele, génération oyo rejeté ye, mais akomonana na mokili mobimba. Nde mokolo wana ekozala nkembo na Nzambe. Oyo ba mama na ba papa bayembaka nzembo, esengo ekoya mawa pe ekoya. Boyebi nzembo wana. Nde kozala mokolo wana. Mama sabiki na ye, babongisi ndako na ye, ndako nekomi na sécurité totale ya Nzambe. Siko Nzambe memi ye na enseignement ya alliance. Question na tuni, 5 plus 3 égale combien? Ndenge wana te, siko omoni nga ye. Olobaki 3 plus 5. Omoni aza na précision, 3 plus 5 égale combien? On répondaki combien? Ngai te mama moka na ensemble mais na yebi mama. Donc nous surtout na kati ya vision. Yes. Na kati ya vision. 3 plus 5. Maman ne na répondaki oyebi ete. Te na yebi ete. Après mama Nelly Maroc, mama Nelly Maroc aye koloba siko. Tango yolobi nana ko pesa sous réponse. Nana ko pesa sous réponse. Il y a pesi réponse te yesu ko alobi sous 30 plus 50 égale combien mo pesi réponse. Nana lobaki 30 plus 50. Nani? Mama Nelly Maroc. Mama Nelly abaki 30 plus 50. Donc égale combien? 3 chiffre 3 plus 5 et 30 plus 50. Oui. Nana répondaki. Yemo kapesi répond oh liboso zalaki 3 plus 5. Maman moka na ensemble mais na yebaki mama na alobi égal 8. Alobi 8. Égal 8. Après les sous lobi nana ko pesa réponse mususu. Maman Nelly Maroc a pesi réponse te mais pe alobi 30 plus 50 égale combien? Yemo kapesi réponse alobi égal 80. C'est quoi biso na ensemble to monaki lokola ya pesi réponse wrong. Réponse mabe. Ale mbala moko yo lobi te. Oui, apesa 80, apesa 8, ezaka eloko moko. Yangona na na yebisa bino lelo pona na révélation ya ebandi 3 plus 5 égale 8. 8 ezali chiffre d'alliance. 8 toyebi yango. Siko deuxième question epesami 30 plus 50 égale combien? Égale 80. Donc l'alliance peut être à 80 ou plus ou moins. Mais ils ont gardé chiffre 8. Et si on a kaka Nzambe yemoko mutayebi ndenge akokokisa alliance de 8. Ezala jour wana si to lo bango na antina na vidéo moko tozalaki na yebi bino jour Nzambe akokokisa alliance 80 800 8000 ça dépend volonté ya Nzambe tolobaki n'est-ce pas? Amen papa. Amen papa. Amen. Sabino lelo Nzambe azotala alliance na ye. Yangona na kati na biso ba fainéant bazola la pongi bazali balengi kokokisa alliance ya Nzambe te.
Nzambe azokokisa alliance ne mais il y a des fainéants balingi kokokisa bazo retarder mais nzambe ko retarder te ako avancer kaka ozomona nde yango na place wana secret zali toza na kati ya alliance ya nzambe mokolo kokokisama mokolo wana nde victoire ekomonisama nakanisi mama na biso mama are tosepeli mingi nzambe apambola yo continue ko eloko mingi na sepeli na motema na yo oza mutu moko mama moko donc mwana moko na koloba ozaka trop patient oza motema munene ndenge na solola na yo oza mutu apprécié te omoni révélation depuis mois passé mais tala d'autres soka polelo donc oza mutu moko ndenge olobalanga papa na yebi naza na kom ozaka apprécié te eloko ya mutu ya na longolaka epai na yo mama nayebi epai na yo nayebi mais oza apprécié te oza apprécié te ozalaka apprécié te oza motema munene elongo na koyebisa yo na motema munene na yo pe satana abundisi yo mingi makoki yo te ndako nomonaki bayibaki oyo nyonso tu oyo perda ya wana nzambe alakisaki yo mais lokola Emmanuel ayaki par un ange aye koprotege yo aye kozongisa yango mpe spirituellement mais okovivre yango lobi mpo nayebisaka bino soki ndeko to mwana to nani akufi soki azalaki ya bolingo ya nzambe mwana wana akozongela yo nazoyebisa bino nzambe wana koregretaka te oyo bakufa bakolamuka tokovivre na bango lisusu lelo tozovivre na prophète Jérémie lelo tozovivre na papa mafuta oyo azalaki Pierre papa bakana azalaki Jean nayebisa bino lelo Jean oyo disciple Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. Ozana kembo na Nzambe. ngai mwana na ngai oyo wana ngai naza na mwana baboma ntango naza musulman me nzambe azongisa ye mwana wana rabi nabengaka ye kaka na komba Jafar mikolo ata mama na bango akama me mwana obenga me ye wana nde Jafar azalaki awa nzambe azongisi ye nayebaka bien ke eza mwana wana toza na mwana na biso mosusu na Paul pasteur Paul lelo pasteur Paul azali bi aza te ozomona pasteur Paul abotela biso mwana oyo petit frère na biso akufa kala nzambe alobi na kozongisa ye na mokongo ya Paul azongisa ye mpe na mokongo ya Paul azalaka pembe makasi Paul mpe mwana wana mpe abota pembe ndenge moko bataye makambo nyonso ndenge moko donc biso bato tokanisaka nzambe abosanaka nzambe abosanaka te Dieu est trop puissant par la grandeur moko exceptionnelle oko comprendre te bon toke sikoyo na papa Alex pesa biso prophétie na papa oui maman mpona tableau wana tableau ndenge ni rappele biso namonaki tableau moko ya carré mais ezalaki na kati bacouleur ah oui bacouleur ezoloba le monde est maintenant par la main de l'arc-en-ciel bacouleur wana ebele ezali arc-en-ciel ezali Jésus-Christ de Nazareth nga nayebaka ntango na bane kopesa bamessage ya liboso nzambe asenyaki nga na arc-en-ciel donc arc-en-ciel na tableau moko boye tableau wana ezolakisa mokili mobimba po eza 4 coin eza ndenge wana te donc mokili lelo eza na maboko ya arc-en-ciel égale Jésus-Christ de Nazareth ye wana nde arc-en-ciel Amen. oza na question mosusu olingi olobela biso tobosani te na tableau wana ezalaki na balimero mais nakangi mpenza balimero te neti ba 10 20 babiloko moko ya bongo ti esukaki na 80 ebele bakare yango ezalaki banzela yango ezalaki 8 mais ezalaki 10 20 donc ezolanda na bongo ti esukaki na 80 bakari carré ou bien bachiffre te bachiffre ezalaki na banzela me na kati nango libanda nango ezalaki neti bakomi neti 10 bakomi 20 bakomi 30 me na katikati wana eyaki kosuka na 80
na katikati sukaki na 80. Yes. Amen, amen. Oh, alléluia. Amen. Cela veut dire que 80, il faut te faire attention pour 80. L'alliance na ya. Est-ce que 87 au coquille déjà? Moi, je ne crois pas. Nzambe kaka ye moko muta yebi. Tala kaka. Na ba prière kaka nazo mona tozaka 58. 58 peut-être ba mususu pe bazana ba famille, ba ensemble pe bazolanda toko koma na ba 70, ba 75 biloko ndengwana. Po ba famille pe balandaka. Ozomona. Mais après batu balandaka na YouTube pe bazake bele oyo bazozwa temps ya kokota na ba prière na bisote. Batezali suite ya ba misala bakendeki misala moye bakote zate yango na tomonaka bango te me balandaka mingi na YouTube. Mais alliance o nzambe azoluka chiffre 8 ezala 80 ezala 8000 ezala nini oyo baponami na mitema ya sainteté ya nzambe. Tokozala 60 tokozala 150 mais soki nzambe amoni mitema eza ba violente nzambe azomona alliance wana eza wana te. Donc maman, oh alléluia, c'est profond, c'est très vraiment profond. azui secret munene pona likambo ya alliance. Azui secret munene. Tokozala 20 mais nzambe azomona kaka 5 personnes bazali. Yango na nde na tuni bino ba question lelo ne bandeli. Est-ce que botangi message wana? Est-ce que otangaki yango me ba raison zalaki plus ou moins na tanga kaka muke na albaki na kotanga ngo après na uti musala boche ba raison. Mais nzambe batili la kaye raison te. Lobita on a zu message wana. Na lobi na kotinda ngo kaka lelo na ko retarder te. Papa na ngai kotela mananda ko na kotika kate. Na zui tana ngai tana silisa on a zu fatigue nzoto vraiment poza la komba nzoto lembi po o faut méditer ba verset méditer prier méditer na tindi yango nde na yo kozwa kimia. Donc depuis na zo ki on zaki soki na 11h toyoko bima po bima na ndako donc zonga presque ba 5h 6h de temps pour na ko préparer yango. Yango na na pesi bino message négligent yango otiki yango kena na ba makamu na yo. C'est une négligence. Faut faire attention mingi. Faut faire attention. Photos nzambe liboso na makambu na biso nyonso. Ata ba longolo na musala. Jésus longolo na musala te. Musala musuni longolio. Mais Yesu longolio na royaume te. Nasoye bisabino. Nasoye bisabino lelo. Faut bo contrôler ba pensée na bino. Bo sala négligence te. Nasoye bisabino lelo. To tangi Bible. Nzamba lobi oyo baza ba juste na ye. Nzamba soutenaka bango. C'est juste. Ceux qui sont justes. Oh, Bible zoloba. Tu as haï l'iniquité et tu as aimé la justice. Ce sont eux. Ceux qui sont justes, quand ils crient, Nzamba répondaka directement. Nzambe a répondaka. Parce que baza juste. Baza moufoudé na ye. Baza hani na ye. Mama Nabiso, akanisi nzamba répondre mbala moko. A répondre na ba question na kati ya vision na ye. Tozana ba maman ba papa mususu asoka kanisi azo réponse donc na zo sabina solo. Tutungolo ba fena ba kombote boye biango bien. Zala violente na liloba nzambe. Kulani sangote s'il te plaît. Pour liloba na yangonde eko couvrir yo. Eko témoigner yo. Liloba na yangonde eko juger yo. Liloba yangonde eko bundela yo. Na tango komi na problème. Amen. Siko toke na papa Alex. Amen. Amen. Salutations, Sa Majesté. Amen. Papa Emmanuel, Jésus-Christ. Salutations à Bana ya Royaume Nyoso. Nalina pe sa révélation oyo nazwaki ezalaki lelo na ba 1h du matin. Bon na okota mbala moko au nom de Jésus-Christ.
nazalaki na kati ya ndako ya kitoko na Congo. Ndako yango ezalaki na ba vitre ya fenêtre nango lokola ba ekayi ya mbisi, ezalaki clair mais ezalaki kokangama lokola ba ekayi ya mbisi na kitoko makasi. Nayoki mongongo elobi: si la paix règne sur la terre, je souhaiterais bien qu'il vienne. Amen. Amen. Répétez, si la paix. Si la paix règne sur la terre, je souhaiterais bien qu'il vienne. Zeramuke papa, natanga wandengo komaki. Papa Alex. Voilà. Donc, nandenge papa Alex auto lobawa. Nandenge expliquer ndaku ezali encerclé na ba eka ya mbisi ya poisson non? Papa Alex. Non, ezalaki ndaku tozalaki na kati ya ndaku ngai na bana, ezalaki ndaku ya sika. Ba fenêtre nango ezalaki na ba vitre na fenêtre. Donc ba fenêtre eza ya vitre ekangamaka comme eza lokwa beka ya mbisi, soki ekangamaka na technologie moko penza non namona te. En plus ntango natali libanda ezalaki partout ba immeuble ya sika, eza lokola mboka ya sika. Après nayoki mongongo elobi: si la paix règne sur la terre, je souhaiterais bien qu'il vienne. Eloba na français. Amen. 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 Nakanisi toyoki fenêtre ezalaki lokola beka ya mbisi, technologie moko oyo ye nano mona te. Papa Alex ako décrire biso bien tant tokomaka na Congo, alakisa biso forme ya monaki na kati ya vision na ye ndenge ba fenêtre eza cercle lokola beka ya mbisi. Ba fenêtre eza symbole ya ndaku. Na ndako ezalaka bâtiment aux yeux ba porte ba fenêtre aux yeux pe toiture. Mais ndako ya zolobela biso eza symbole ya royaume. Ba fenêtre ya royaume ekozala na modèle oyo ya moni eza fermé na ba ekayi ya poisson. Eza technologie mosusu. Alobi so eloko moko nayokaki te, abi ntango azotala na libanda ya ndako azomona eza mboka kitoko. Mboka kitoko. Yango na sikoyo ayoki parole elobi na ye, message elobi na ye, message ayoki mongongo elobi: si la paix règne sur la terre, si la paix règne sur la terre, soki kimia ekoti na mabele, je souhaiterais bien qu'il vienne. Je souhaiterais bien qu'il vienne. Nanouana, je souhaiterais bien qu'il vienne. Alors, bisoki kimia ekoti na mabele pe. Je souhaiterais bien qu'il vienne. Vision oyo soki en mokolonine. Lelo papa, lelo na ba une heure à 2 heures. Donc lelo le 6 juin. Lelo le 6 juin. Donc 6. Donc ça chiffre 6 eza wana. Donc
si la paix règne sur la terre, je souhaiterais bien qu'il vienne. Ça, c'est un langage codique de la sagesse de Dieu. Mais il y a déjà ça, moni kimia, oezana katia vision ae. Il y a moni ango. Siko nzambe azo senga, tozana na kimia. Tangu yo zana kimia, ozana jona yo, nde règne nzambe yeko fanda epai na yo. Donc azolo bango individuellement, na le sens individuel, oezozwa biso nyoso ensemble. Boyoka bien. Je répète. Si la paix règne sur la terre, je souhaiterais qu'il vienne. Donc, ceux qui osent na kimia na mabele, ye aye ko fanda epai na yo, aye ko telemela yo, pe ko telemela yo, azu contrôle na yo, pe akozwa contrôle ya mabele mobimba, pour mabele kozala déjà na kimia. Donc, mabele kozala na kimia te, soki batu bazana na kimia te. Mabele zakaka mabele. Mais mabele pour ezwa kimia, faut batu bazala na kimia. Batu bazala na kimia ndenginene. Si la paix règne, ya on a tozolo ba que la paix de Dieu règne ndenge nzamba lobaka na ngai. Yebisaka batu basambelaka ngai bo. Oh mon Seigneur, faites que ton règne, faites que ton plan règne sur moi. Faites que ton plan règne sur moi. Sans le plan oyo salela kinga, plan wana règne la kati na ngai. Nde on solo bawa. Si la paix règne sur la terre, na mabele, je souhaiterais bien qu'il vienne. Nzambe akoki koya ko fanda na mokilité, ceux qui mokileza na bateau. Pourquoi tout n'a pas question na mitema na bino, mais qu'est-ce qui se passe? Et nous le banzambe te, ezali nzambe, mais Dieu a fait son commandement par l'armée céleste. Ozo sala musala nyonso, oyo totangaki na Daniel 12, l'ange Michael qui fait la défense de Dieu aujourd'hui. Ozomona, l'ange Michael a comme mboka na kimia, mabele na kimia, nde règne ya nzambe, ekomoni sama apati ya wana. Mais nzamba zolo bana biso to banda règne wana, to banda pe wana siko. Biso foto banda ngo. To mecha kakate, o kulela, o makamebele. Non, oubliez ça. Biso to banda joie, to banda kimia na biso sikoyo. Biso nde to banda yango. Nde nzambe akokisi lolaka na ye. Nakanisi exemple clair, soki mutu alinga pesa commentaire na kati ya révélation oyo akoki pe kotombola musapi. Apesi biso po nzambe ko lobela différemment. Allô papa, apôtre Job. Oui. Papa, message oyo est tellement profond. Kobanda liboso na oya mama Ariette. Na yite soki na ko commenter na oya mama Ariette bongo sima na ya na papa Lixi. Na permission na yo. Oui. Ok, merci papa. Nazo ko exhorter ba sainte union sur ya royaume sur la vigilance et pour le royaume parce que calamité elle a rétabli au royaume parce que tant que maman a un message oyo d'abord à liboso za 8 pana ezaka oyo maman na répondre kité mais oyo maman neli pe aye ko zongi sango kaka na 50 30 sali kaka 8 nzoka soto zongi na création donc comment la kenzamba keli mokili akeli mutu 6e jour 7e jour à côté na repos or 8e jour exact au 8e jour déjà éternité ce qu'on a zomona déjà papa memi biso na dimension ya alliance pe kokotisa biso na éternité et na kati ya message ya maman Nelly ya maman na biso Ariette tozomona déjà que moyibi ayaki koyiba mais Emmanuel aye ko restaurer
tant Emmanuel a restauré, c'est alors que tableau wana a kobima ozola ki saba couleur ozola ki sa déjà gloire na Nzambe ndenge kozala signateur. On a kata gloire na Nzambe kozala signateur tango déjà peuple na biso tango libota nyonso ezokota na kata éternité. Na nek penza ko eta sete ko ba déjà que le temps est arrivé oyo biso na royaume senge to banga Nzambe makasi to comprendre que le tango ekomi penza mokuse. Nzambe lokola kosaka te à quel soit pas ya papa na biso Alexis même message mais na forme mosusu et pas papa Alexis azomona déjà mboka ya sika oyo mboka etongami makasi mais or mboka wana amonaki yango nanu te aye komona nanu message oyo ezalaki ndako ya sika mpe ayoki bazoloba ke si la paix règne sur la terre je souhaiterais qu'il vienne nzoka makomi elobi tango mokili ekoganga la paix tango mokili ekoluka eganga la paix c'est alors que le fils de l'homme viendra surprendre le monde ndenge ane comprendre ke tokomi tango ya suka tokomi tango oyo Emmanuel alingi arendre jugement na ye ape ayeba korestaurer le monde oyo biso tobengi royaume Congo oyo mokili mobimba ekozala na kati na bokambami ya ye moko Emmanuel pe tableau oyo elakisi symbole ya bacouleur ozali kotémoigner la gloire de Dieu oyo ya envelopper le monde entier. Voilà au moins eloko nga na comprendre na koyeba kotia lokola commentaire na kati ya bamessage oyo bandeko bazwi. Amen. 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 Amen, amen, amen. Amen, amen. Papa, amen. Nalingi koloba eloko moko na interprétaki te na vision ya fenêtre ba fenêtre ezalaki attaché na ba écaille ya poisson. Écaille ya poisson soki ozumbisi avolia bien otumba ye fosanen okopalola ba écaille. Ba écaille ya poisson tango poisson aza na mai. Tango poisson aza na mai ba écaille wana nde e protégeaka poisson na climat nyonso oyo eza na mai. Chaque poisson azalaka na mai oyo esengeli mpona ye. Ba poisson de sel ba vivaka na côté océan. Ba poisson ya ba rivière bazali. Eza na ba poisson mosusu pe bazalaka na bekayi te lokola ngolo si je ne me trompe pas. Mais ngolo avivaka na mai penda te ngolo avivaka na mai oyo esangani na potopoto. Alors nazo zonga lisusu na ba poisson sagesse moko ya munene za wana oyo na sosoli yango penda te. D'abord soki toke poisson vivaka wapi na mai. Mai eza symbole ya nini? Ya purification. Mais ezali elembo ya sanctification, purification. Et puis poisson. Amen. Et puis poisson, nazo yebisa bino lelo, bola nango malamu. Poisson au plus haut, un poisson symbole l'œil de Dieu, de l'Éternel. Un poisson mbisi na kosia boye a symbolisaka la face de l'Éternel. Amen. Ozomona sikoyo ba écaille ya poisson wana nde ekangami na ba fenêtre. Ezolobela biso Nzambe ye moko oyo azali purification, oyo azali réveil, oyo azali arbre de vie, azali rivière de vie. Ye moko ayeko embellir ndaku wana na ba fenêtre. Donc ezolobela biso ke personne détruira le royaume de Jésus sur la terre. Nazoeb Sabino. Amen. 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 Alléluia. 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 Le temps est accompli. On a monaki ke eloko moko ezoloba na kati na nga osilisi na nango na tuna question nana ninga sala commentaire po nga na zonga na Nzambe na kundola oyo na lobaki te. Ozomona nde yango wana symbole ya mbisi na bekai na ye. Kaka Nzambe nda yebi secret munene. Nzamba lobi na sali yo likolo ya poto ya moto
ndenge bafasonaka poisson. Soki mutu atani ndenge nazalaki kocreye yo na likolo ya poto ya moto, mutu wana kolela. Ndenge bafasonaka poisson. Alobi bien ndenge bafasonaka poisson. Alobi bien poisson. Biso toza bana ya mai. Na kati ya révélation oyo. O na tangi yango mena silicité. Nzamba zolo bananga te kolega kolo. Bino botanga ngo malamu. Bokomona secret moko nzambe alagisi wana likambo etali mai. Na likambo etali gloire. Nzamba alobi yango na kati ya révélation oyo. Ozomona. Mais en fait, fenêtre ezali esika ba dongolo misu balingaka ko kota na muyibi bakota na porte te na yebisa bino bakota na ba fenêtre naza na Congo namonaki ndaku na ngai ya munene wana royaume ba fenêtre ruya ba bibi yungulu na batiki e pasuka siko na banda ko bongisa na ba fenêtre porte saki na problème te fenêtre elingi koloba esika infiltration ezalaka esika désordre ewutaka ekotaka na ba fenêtre ningo loba lokola simandako donc porte eza po yo leka po tongo zo bimina porte zo ko zo mona eloko nyonso mais na fenêtre oyeba te. Alors Satana akotaka na fenêtre po aza muyibi. Satana akendeki na porte te po omona yo kolinga te. Lokola aza voleur, Satana ayaka toujours par la fenêtre. Soit des fenêtres. Ozomona, mais siko nzambe esika Satana kotaka nzamba blokam. A sanctifier yango. A sanctifier yango. Amen. Règne ya nzambe emonani na mabele. Yanga bagike biso foto ndima toza na kimia. Pour alliance nzambe kokisama. Parce que zoloba bien, si la paix règne, si la paix règne sur la terre, je souhaiterais bien qu'il vienne. Je souhaiterais bien qu'il vienne à Zoloba. Nako souhaiter que paix wana eya. Si la paix règne sur la terre, je souhaiterais bien qu'il vienne. Oyebi la paix wana azoloba paix wana zanani. Makambi bo ni na kati ya révélation yo ya osakana na mote. Oyebi tango nzamba atindaki alobi Elia koya na tanga suka. Na révélation oyo eza ya cheval. Ya cheval on bomona ka cheval a pembe. Nzamba alobi ye Eli azali la joie. Ye Eli azali la joie. Donc Eli ayoko pesa kimia, ayoko pesa bomingo. Donc joie. Ye Eli azali joie. Nzamba lobango. Mais na yebisa bino mingi te. Tembo na Yesu. Na bandi ko comprendre ngo na kati ya révélation. Ye Eli azali joie. Donc ça veut dire si la paix règne, azolobela na Emmanuel. Amen. Azolobela na Emmanuel. Si la paix règne sur la terre, ce que Emmanuel a bandi ko régner na mabele, ngai Jésus na ko yape ko fanda na Emmanuel. Kembo na Yesu. Kembo na Nzambe. Amen. Amen. Ezali yemo Jésus Christ nenga yena mo. Soki Emmanuel a eu paix, ne règne bandi ne règne ayo ko régner Jésus Christ Nazareth. Donc ezali trop sage vision wana trop sage sagesse eza makasi. Donc règne paix ezali Emmanuel. Règne ezali Emmanuel. Ce que Emmanuel a eu règne. Emmanuel est ce qu'on a tenu nos questions. Emmanuel a besoin de règne ndenge nini. Parce que Jésus leur a dit qu'il bosse au nom de Jésus. A besoin qu'il règne te. Balinga qui était. Jésus n'a pas eu le règne quand il est venu pour la première fois. Vrai ou faux? Vrai ou faux? Vrai. C'est vrai. Jésus n'a pas eu le règne. Au contraire, azalaki malheureux baluka kaka bakanga ye. Pe ba boma ki ye.
quelqu'un qui a fait des miracles, mais babomi kaka. Ils n'ont pas rendu même compte. Mouton a zéro perception de ma maladie. Donc, miracle, c'est qui vraiment n'antina te. Yamona Jésus lobi nanga na ponyo pona miracle te. Mais na ponyo pona bolingo ya Nzambe. Na ponyo pona ba meilleure réponse te. Ba éloquence te. Ba biloko na bango te. Mais na ponyo pona bolingo ya Yesu. On a miracle, c'est le logo, c'est le logo. Et maintenant, c'est la parole maintenant qui produit le miracle. Par la foi en direct. La parole. Le col la maman mbombo alobaki nanga jamais nangi koza la vérité. Yenda futela kanga indaku. Yenda salaka mema ngala mboko yo. A déclaré Nzambe na boyi bobali nanga zonge pa ina yo. Ah non, ba foi ndenge wana keko toucher trône. Ah! Non, non, non. Alléluia. Kembo na Nzambe. Alléluia. Kembo na Yahweh. Amen. Yo moko kaka te osambela biso kaka te tosambeli mpona yo mpe osambelaki okontribue mpe na Nzambe mpo mobali na yo abika nani oyo asouffrir makasi soki eza yo moko te oyebi lelo tokokomona moto aza eloko te me na miso ya Nzambe aza ntina tomona kaka papa eli te tomona kaka bapaster te me biso toza ntina na miso ya Nzambe. Les hommes de Dieu, bazaka ba représentants pour nous représenter Dieu. Pour connaître, mais mutuna mutasana mutema na yena Nzambe. Yesu alibi boko sala makama minene koleka o ngana sele. Vous pouvez faire ça. Kola maman mbombo. Kembo na Nzambe. Nakanti nazongisi liloba. Na maman na biso maman Chantal Beka. Merci beaucoup maman. Merci. Amen, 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 Sa Majesté. Amen, amen, papa. Amen. amen, papa. Amen. Amen. Merci mingi le roi des rois kozongiselanga liloba. Tokozongisa matondi mingi epai na yo papa. Mpona sagesse oyo ozali kotondisa biso bana na yo. Nasengi yo lisusu merci mpe napamboli yo lisusu na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Bandeko soki lelo nakopesa mwa conseil moke ezali po papa abeti vraiment sete mingi na oyo etali côté négligence biso nyonso toyebi na kati na royaume ezali parmi les 7 points qui rend l'homme malheureux. To négligeant liloba ya Nzambe te. Papa apesa biso message ke oyo nyonso tu tozozwa na kati na royaume ezali délivrance na biso. Yango nde moto ekosauve biso. Yango nde moto ekomema biso na vie éternelle. Mais na ntango oyo papa azotinda ba message toza konéglige. Eza lokola tozonéglige mpe Nzambe. Awuti koloba tout à l'heure ke biso tozali ntina epai ya Nzambe. Bongo biso tozali na ntina epai na ye. Biso toza konéglige oyo ye azopesa biso. Eza malamu te. Totika négligence na kati na royaume. Tozala toujours prêt. Otango yango ekoya moko ayebi te. Toyebi mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Yango wana tozala toujours prêt. Tobima na négligence. Oyo na nga napesa comme conseil moke yango wana. Merci papa Michel. Tika ete Emmanuel apambola yo. Papa le roi des rois, napesi yo liloba po okumba biso na losambo topema wana na mokolo mwa lelo. Papa liloba epesameli yo na kombo na Yesu Masiya. Amen.